Mbote mingi bandeko balandi ya Naomi Barcelone TV ya Boss de Boss Naomi Barcelone et puis na RK Muchanga Champions League papa na bar. Merci na ndenge boza branché scotché ya landa émission na bino kitoko, invité face à la loup oyo toujours na misala kosepelisa bino. Et merci na ndenge bopesanga confiance ya kolanda ngai. Et merci aussi na ba fanatique nyonso na ba abonné nyonso tout. Bo continuer toujours ko s'abonner massivement na Naomi Barcelone TV et puis na Barcelone Star TV, on est déjà ma chaîne na biso. Bo continuer toujours. Quant à moi, je dis merci à mon sponsor officiel, vous trouvez Père Double J'imagine Toya. Ba ba mbote no yango na prophète Diembala, ba mbote yango wana et puis mbote belé na maman Fifi Lukula, leki ya bato ya maman Annie Mwasa Velu Fils. Action. Maman na Jérémie na kati ya Paris et puis ba mbote belé lisusu na maman Fadi, maman Fadi na kati États-Unis, boutique la main de l'Éternel na kati ya Brazzaville, ba mbote ebele ebele yango wana. Et lelo nde nayebisaki bino invité face à la lune na kati ya Kingakati, lelo toza na moko ya ba mama oyo lelo na YouTube, en tout cas ye na ye, ye azo épater na minute oyo, donc ye nde tozosola na ye lelo. Et quant à moi, je dis déjà bonjour na maman de la paix. Bonjour la Lou de nous. Maman, santé bien? L'Angola, santé, c'est mon. Et les condoléances, hein? Oh, merci à vous autant. Ok, donc voilà, donc maman de la paix, mbali bosoto ya mbayo na Naomi Barcelone TV, oyo eza bongo chaîne ya mwana yo ya leki na yo, et fanatique azotala yo parce que basengaki biso. Babaki la Lou ya mbele biso nanu maman de la paix. Et moi un mot à dire avant to banda na biso na biso. Mon à dire eza kaka mbote mingi na ba fanatique na ngai nyonso. Et surtout ba oyo balinganga vraiment na motema moko ti Nzambe ya lola azotala mitema na bango, ayebi ke ba fan oyo balingaka vraiment de la paix. Nzambe alola pambola bino, on est toujours ensemble, nde bobengaka nga nde tosololaka, tozaka mpona koservir bino na ngolu ya Nzambe. Vraiment bozala bien, mokili eza ya Nzambe, tosazarde te, tokendeke na bozoba te, parce que lobi toyebi lobi te nde Nzambe abongiseli biso, donc tozala kaka. Et merci, tozala bien, wana eza mot ya mama na biso de la paix, ba fanatique bolinga mama de la paix boyoki ndenge mama de la paix alobi. Et mama de la paix lokwa eza mbala liboso na Naomi Barcelone TV kaka nde naotaki koloba, eza na bato misusu, bana misusu bamoni mama de la paix lelo na 2020, bana misusu bamonaki ole mosusu na 2018. Et fanatique azotala mama de la paix, mama de la paix asalela biso kaka parenthèse de synthèse kaka. Mama de la paix awuti wapi, azali yo mama de la paix? La synthèse na ngai nasala yango ntango mosusu totani na lobi, naza na parcours tellement eza molai, mais naza kaka mama de la paix oyo bayebi nga, bayebi à l'époque, bango mosusu mpe bayebi nga te, parce que ntango mosusu tobandi théâtre, mosusu bazalaki babebe, bakutami taka parcours nga nasali ba 20 quelques années. Donc mwana azalaki bébé, akolisi koyo akomi mpe mwasi, akoza mpe na libala, akoki mpe kobota bana. Donc nabandi parcours na nga vraiment artistique, naloba yango journée na nouvelle Wenge pa Maître Paye, ezalaki kaka juste séparation ya Maître Paye na Vienga Dios, ndenge naye korejoindre nouvelle Wenge na nzela ya Johnny Tsaka. C'est ça. Donc voilà, boyoki déjà maman de la paix, parcours eza tellement molai et c'est tout le temps obeta yango awa, to risquer tolala awa. Et maman de la paix, tosola non sur Maître Paye oyo lelo antotika biso. Maître Paye grand yaya oyo biso nyonso toyebaki, mes condoléances na famille biologique na ye. Et maman de la paix, nayebi ke yo fanda na Maître Paye trop, yo oyeba vraiment Maître Paye, et puis yo faut yebisa biso fanatique azotala yo. Maman de la paix, oyebanaki na Maître Paye ndenge nini? Ah, merci. Nga na koyeba na Maître Paye na nzela ya Johnny Tsaka, ndenge expliqué. Ya Johnny Tsaka azwaka nga na spectacle moko na école na biso na CO3, Kasavubu, donc lelo ezali C3. Nde à partir wana nayaka ko nouvelle Wenge à l'époque tozokopete na Matonge na mifobo batozwi kosala nde esika na koyeba Maître Paye. Maître Paye epai ya bana na maboko polele ntango apprenant que je suis la fille de Mame Waso, pe ya solo. Vraiment yambanga maboko polele, kotravaille bien yango naloba yango butu mo epai ya bato. Nga alobi lelo oyo soki naza mpe formation ya makasi, omoni ke nazojoue mpe comme il faut, donc eseke source na ngai ezalaki bien esika na bandaki, nazwaki mpenza ntango ya koforme nga na baspectacle na bascène. Donc esika na bandela mpenza vie artistique na bino mpe ntina sa baparcours ebele. Eloko moko nasekisa ko bana na nga lobi air samoye babenga na telefone ya kufi, nazalaki na ndako, vraiment nalela ye makasi, nalelaki makasi. Esi bana mabi ah ya Jacques biso bien unika ya Jacques mesana kaka. Dernièrement ntango ayaki Kin awa ya Jacques alukaki biso mingi, aluki WhatsApp, abengi nga lokoloni ya WhatsApp, naza mpenza malasi, nabengaki oyo kaka boyaka bato koya kaka toyaka ti ya Jacques akei kotia mpe komona te. Nazoyisa bana na nga lobi, nazoseka, nazoyisa bango babi ah ya Jacques, ya Jacques eza bande kobinisa biso, ata obinaka te, faut bina kaka. Wana à l'époque balobesa mpe bazalaki bamusicien, tozalaki na orchestre na soki ya moto loyenge, balobesa mpe bandeki koyemba, ezalaki so ya répétition ya théâtre, so ya répétition mpe ya musique. Nde banga biso nayebisa biso nzembo kini etelemi telemi te, batongi yo te, kasi nino soki oyemba na monoko tomona soka mpina sona badanse ye moko mpe so badanse nakangi ngolo na bapoile na ye. Donc il faut bino oningisa nzoto na seki lobi malgré na ndako olela, mais nakanisa ya Jacques ebele. Ya Jacques azalaki na makasi na spectacle lali ah soki spectacle osanti mpe réussi eyaka osala biso mpe tokóma mpenza souple. Soki otali vraiment, otali mpela calendrier ya bato nyonso baleka mpa maître pai lelo basala bakombo, osanti ke bajoua mpenza na simplicité, osanti yango vraiment, parce que ya Jacques azalaki na souple ebele vraiment bongo ti etikali mpe tokoli boye, tosala baparcours ebele. Donc ye nde aza base, ye nde aza source na biso esikanga de la pe nalobaka source na biso nde ya Jacques. Merci déjà na bato tout baolanda biso, bocomprendre quand même relation ya mama na biso de la paix na papa oyo autotika biso Mangwa, oyo azalaki ex président na ye. E ma de la paix, l'heure oye na groupe ya Mangwau, wakokuta banani na groupe ya Mangwau? Mangwau nakuta mpe bato, nakuta ya Nicole. Ya Nicole Ebakata. Nakuti nani, Fortance aza na Afrique du Sud. Nakuti Ani, Ani ajouaka lisusu te, tozaka contrat na bala na ye. Nakuti Spaghetti Henriette, nakuti mama Maloba, nakuti basi na bosani bana bana ya okuta vie gao ya wana ezalaki yoms. Vie gao eyoma. Nakuti ya Roger Okuta Mongeri Nsakala, nakuti nani, Baba Mongita, nakuti Komando moto te. Baya na ngai atuka bayamba nga mpe bakabaka ngai maloso aye. Donc ntango naye kaka maloso baye bawili mambu, tobandi na bango babakanza. Nakuta mpe Jojo Mulex, Jojo Mulex bébé santé, parce que bébé santé azalaki aza na théâtre, aosala mpe musique. Tozalaki très bien, bagabriel bazena, malgré nga azalaki nanga aire moko na ye, aire moko na aire moko na ye. Nga mpe bandi korépéter na le Faubourg, bagabriel baye korépéter na Zénith. Donc tolongo Faubourg, toye Zénith, Faubourg toye Zénith, ezalaki na mwa kati so oyebi kaka kuna kota Zibida. Donc so okiti na sengo wana mpo kokota po kokota mwa moke epona prendre toye na Zénith. Wana Zénith na kwa loja na Kandela osapela succès makasi ya na Kasavubu wana osapela succès. Donc nga azalaki ka mona ye na nga, mona kie na nga mpe naza kotanga na ngai, naza kotanga na ngai, mona ye, mona kie na nga ti toyei kosala, toyei kozwa contrat. Avant ko tozwa contrat na Bralima, toyei kojouer na OZRT. Donc wana chaîne ezalaki ka OZRT. Lelo actuel RTNC. Lelo actuel RTNC ezalaki ka OZRT. Tozojouer wana, bato wana oleka mpe mikolo soki nde yaye chaque semaine mpe te. Ndenge mwa ntango na mwa moko boleki to mosusu deux fois ka bongo petit. Nga na toyei kozwa sikoyo contrat ya Primus, bato oyo contrat ya Primus. Après Antenne A eye kobima, première chaîne privée ezalaki Antenne A. Nde maître pas sikoyo azwi contrat na Antenne A, tozwi kofandi, tozwi contrat na Antenne A. Donc baleka boye boye boye, balekisi biso na semaine après batie sur rediffusion. Bande pas de pas kozwa contrat na Antenne A, totravaille na Bralima, Antenne A, bavisite na Bralima, tout et tout. Mais un moment de mwana kaka, parce que là j'avais 15 ans na bandi Mwana bina. Bomwana mpena, nazotanga, nazoya théâtre ti ye moko ata nanga se concentre na classe ti naye kozwa examen d'état. Et après naye kozonga ti na kimi nanga mpe lisusu na fai na ngai ti na toyi koma ba 2000 na mois de mai nde bamundeli bayi kolongwa. Bamitepai ayi kolukanga mpe na ndako sololi nga mpe nauti kobota, nayebisi ya Roger na koya, nayebisi ya Roger na koya. Et après Nzambe aya kosala ngolu, nakokende mpe na Lisboye, toyokende na Lisboye, tobeti mpe première pièce na biso. Wana bamunderi. Na bamunderi sikoyo, munderi vie gau esobeki sika. Babolongwe na groupe. Tolongwe bamoyindo mpe bayaka nsima na biso na nouvelle ene, balongwaka. Balongwaki wana sera na bamunweri moki bani. Na babijou la reine. Ah, babijou mpe bayaka ba maître Pai. Ba maître Pai, la reine, maître Pai, ba Gabriel bauta pa maître Pai. Donc maître Pai, vraiment, franchement, tozoloba lelo na baartiste ebele na RDC, baartiste mpe basala kombo ya makasi ebele mpe bauta pa maître Pai. Excusez mama, topusana na biso. À l'époque wana bozalaki bagroupe yaki combien de groupe oyo ebeyaki bwana kotuta na l'époque wana? Te, bagroupe ne ezalaki ebele te. Ere wana ka maître oyo anaetami kaka na Vengadi. Bagroupe ezalaki nango, mais oyo pene ezalaki ere wana ba, franchement, moto ayebi histoire ayebi, ezalaki kaka Ngadiele na maître Pai. Soki Ngadiele abwaki boye, maître Pai mpe loko azalaki grand bouliste, so bofandi ofandi, babwaki boye, ocomprendre. Soki Ngadiele abwaki, maître Pai, soki maître Pai abilisi mpe cri na ye, donc bazalaki komimemamela kaka ndenge wana. Ana ndeti bamunweri boye osala groupe. Boye moye boye lisanga boyokani, nkombo wana esoki moto apesanga po tosangana toyokane. Donc na biso lisanga boyokani, nayebi te lisanga boyokani eza mpona, donc totie kaka lise lokola lisanga boy lokola boyokani. Ah, oh, donc signification ya lise boy eza nde bongo. Oh, ah, mais oui, hein. Eza lisanga boyokani, lise lokola lisanga, boy lokola boyokani. Yango ezalaka lise boy. Toyokela bamundu wana, toka Nzambe batiaki loboko, tosalaki mpe impact. Veka. Osila, donc ezalaki boye, soki ka r veka osila wana, toleka r wana mardi mpe sikoyo toyekolia wana sikoyo raga ebimi. Raga, voilà. Tozoleka sikoyo na raga chaque mardi, na raga parti ya 20 heures. Donc soki ka mardi kaka 20 heures ekoki, omona baba baba bato baza tokufa. Oui, naoyebango, naoyeba 2000 wana. 2000 wana tini toévolue lisboy mpenza. En tout cas ezalaki mpenza succès, mais esika bato bazali, esika mpe makambo mosusu ya mabe mpe ezalaka kaka na kati nde ya kosala question biso mpe tose retire, totika biso lisboy. Ezalaki problème nini? Ah, toza bato lalo, toza bato na vie, donc tozovivre, tos'attendre na makambo nyonso. Positivité eza na biso, négativité eza na biso. Nde tofandi, eza totambola, toza na bomoi, toya mpe na liwa. Omoni, okokobima mpe bopan, motuka eramase, oke okofanda kani, tofandi bopan, okoyi, okei. Donc na vie tosatangana na nyonso, mabe na malamu ezalaka mpe na biso. Donc esi eleka, esi eleka wana, conseil pour les événements passés, makambo so elekaka mpe wana esalaka mpe biso tokutela biso baloko wana. Donc esi eleka nango, eza likambo ya kotia na motema te, c'est déjà passé. Et par après, mama de la paix, séparation ya yo, séparation na yo na bamondieri e yo na phénomène bande balongo ya liboso. Te, phénomène alongo ya liboso. Ah, phénomène alongo ya liboso. Na pièce moko banda kotourne Kabungu, banda kotourne Kabungu, soki na bosani te, banda kotourne na Njili Brasserie. Njili Brasserie. Film wana azalaka mwasi ya de Londres, tokenda sikoyo koluka diamant na mboka. Ah, ba de Londres bauta na bopa maître Pai. De Londres, ami de longue date na bamibali na ntango nakuta pa maître Pai, nakuta José de Londres awa, vraiment ndeko na ngai ya kala, ye mo ayebi moko na loboko moko na lokolo. Donc tomesana makasi. De Londres baye kolongwa na basobe, baye kolongwa isi ezalaki na katikati, malgré esaki mwa, mais lokwa mpe Roger personne, mais nzambe apesaka ye mayele ebele vraiment ya scénario. Asalaka effort ti modifiaka pièce yango ti ekoma na suka wana 2004. Na 2004 bango balongwaka, biso continue kojouer, ekoma na 2005 ndenge mpena ya kokite nanga Lisboa. Nde ofandaki na yo ya okontinue kaka oluka groupe mosusu? Lalo ozongisingaka na parcours wana, boyaki na début nga mpe parcours eza molai, mais Na par rapport bayebaki elere olongo na Lisboy, oyebisa fanatique ofandaki mpo monaki yo. Wana longo na Lisboy, naya kosala groupe nanga Génération de la Paix. Nazwaki mpe espace na CCTV, nazwi mpe espace na Sango Malamu, na bandaki koleka moyebi kaka suite ya bamoyen yango esalaki Génération de la Paix fanda. Mais après, ntango nazwaki mwa bese, nafandaki, naya kozwa, naya kotravaille na Josco 4x4. Jean Josco azalaki acteur, bandaki kozwa pa Sans Souci, aza sikoyo na Luxembourg. Natravaille na Josco. Josco ntango ayaki kovoyage, aki Luxembourg, atikaki groupe na maboko ya motu moto yango. Lokola azalaki vraiment acteur te, ye ayaka na groupe etant que donateur, asedone biso awa. Ya Josco, erreur asalaka, efa kotika groupe na maboko acteur. Ye azwi groupe, atikaki maboko ya donateur, bamonaka ye moto asimbaka groupe, afuta bambongo, batournage nini. Mais na nsima nango wana babetise ekotaki kaka, groupe ekokota ya buzoba. Nga lokola ngama buzoba te, nga mpe banda bomwana ngo esika buzoba eza, nafandaka te. Nde nayaka nanga kolongwa wana, naya kozwa mpe kutana na nani, météo. Après Météo. Après Sans Souci, météo ye aye olukanga, tokutanaka. te na ndako, atikelaka nga numéro ya telefone, ayobenga ye etokoma kotravaille. Donc à partir sikoyo ya kotravaille na Météo nde sikoyo naye kokota sikoyo Métisse. Comprendre, eza Métisse, eza ebotami ngai na kati ya groupe ya Météo. Et voilà, après Métisse, Métisse ntango naye kokufa, naye kofa na ngai mpe naye kofanda parce que monani makambo moko kaka ezosimba nsima te. Nafandi na nga, mais na mbala moko moko na bandaki kojoindre baninga mosusu ana Kinshasa, kaka abengi odela te, kotia na tableau na boye, komandaki koévolue. Et jusqu'aujourd'hui, Nzambe ayosala ngolu, nafandaki na nga. Mais mwana ngai Kevin, abandaki kojoue na ye ntango azalaki na age ya 5 ans, azalaki na maternelle. Ezalaki so esengi scène moko, esengi bana, ngai na Kevin na ngai nakendaki kojoue na ye. Mwa ntango osalaki tournage na ya pe ntango tokonga lisi. Et à partir wana nayebi ete nzoka mpe mwana aza na eloko na kati makila yango, babala soki akodone seconde azalaki nango yango. Pesi na mwana. Ntango kutu yebandi komikotisa makasi na théâtre, nga nakoma osilika. Mwa ntango soki bana classe baya bo modiaki lelo akoti classe, mais bimaki ake ya nini? Mwa sikoyo toyei kosangana na bulubuli, toyei kosala groupe na conscience. Mais ntango toyei kotravaille, toyei komi mwa moko nga te, masiko makambo ya prière ye komata, ekomi yango noki retraite un mois, un plus 2 semaines. Nga bi te, bongo botravaille ngai na se penche na ngai na makasi na makambo na nga bonzambe, naolanda baclasse na nga tout et tout, nazwa temps. E Kevin akona ebongo, mais lomona pambola ya Nzambe nde Kevin aye kocontinue kotravaille malgré na ndenge ogangeli. Donc Kevin, lelo oyo Nzambe esalamona na Kevin, parce que ntango akeba théâtre ne atika ye classe te, mais na ndenge kozela ye kaka ke azwa te na examen d'état wana, ata buibui na yebisaki wana esaka bobonga bi yo buibui yo lokwa Kevin akoma okima nsima te. Soki azwi te, soki na moto na butu aselaka, tobenga na butu ka desade, mwana desade akozwa, akendaka ne classe. Nzambe akosala grâce, Kevin azwi examen d'état. Lelo ngai nazwaki na nga besi na fin na nga na nzela mwana ngai ntango ozwa contact na ye na chaîne oyo tozoleka, RDC Comédie Congolais TV. Mama Den Keteko, bambote ebele na dad esika kozali bonga bana benga bango kaka DAP DAP. Tala bonga bike tosalela Nzambe, totiaki Nzambe liboso, torecommandaki kaka comme les Écritures nous dit: recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui ta confiance et il agira. Torecommandaki sort na biso epai ya Nzambe, nde bando kobondela mpe lelo RDC Comédie ekomi na niveau ekomi lelo, bino ekomi lelo. Et voilà. Donc voilà, ozoyoka Madela mpe ndenge azo aokumba biso par rapport ya parcours na ye, malgré boye koloba wana ebande po eleka molai, faye kaka tosolola nde boye po abimisa. Non, Madela mpe faut osignale na bato ke oza moto ya kala. Oza bato mosusu baomona, baokanisa nde Dela pa ye lelo na théâtre. Or Dela mpe ape na baleki oyo baye kokuta ye na théâtre na bana. Donc eza fier na yo mpo lelo bato ebele mpe basali yango te, mais du moins Dela mpe osali yango. Parce que Dela mpe yo moko lere ofandaka, ozotala théâtre na théâtre ya lelo na théâtre ya ntango na bino, est ce que ya mpe na différence? Arechange te, même modification na ndeko. Modification par rapport ya nini? Modification par rapport à jouabilité mati, blague à part, tala lelo kojoue, kojoue évolue biso makasi. Matisa no volume. Ntango mosusu na kati na biso naye na ntango na biso fo kojoue ezalaki ntango so oyebi kaka tojouaka na kati ya ndako, tosalaka batournage na kati ya ndako. Mais lelo wana ozola tournage, mais lelo batournage mpe mosala na mpe na balabala, oke mpe na mwa terrasse botourne, ozomona ya mwa évolution mpe mwa changement ezali, parce que époque na époque eza makambo. Wana oke na positif, bosiko na négativité, est ce que négativité mpe lelo par rapport na temps na bino eza mpe? Partout positif na négativité ezalaka. Nayebi to a na début, donc na vie totambola toujours na biloko mibale, positif na négatif, dans la vie et la mort. Vie totambola na bolamu na mabe, tozana kaka na kati ndenge totambola. Négativité mpe eza nango, négativité ezali par rapport kaka nga na loba yango négativité. Pourquoi? Bon, moto aza na ndenge na ye, aza na ndenge na ye. Naboya mpenza kojuge bato parce que bible epekisi biso jugement, bible epekisi biso jugement. Mais négativité ezaka parce que mbongo eza te na théâtre, eza kaka mpasi. Donc moto na négativité, bato toza baincapable ya kosala makambo ebele, yango eza négativité. Ezotinda kaka moto asala likambo asali mona mosala osala nzela eza bénéfique te, c'est ça. Donc soki faut toloba na vent oyo ye lelo, est ce que Mandela mpe ekomelako mpe bia na matoi ndongo ofandaka ke babana oyo baye lelo nde bayoboma théâtre par rapport ya kindumba? Ya bambongo ya ba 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 bêtise kasi faut toloba nayebi te malela mpe so ekomela ko na matoi. Lalu, makambo nyonso otangi na kindumba, mbongo, bêtise, ezaka na théâtre. Omoni nga, mama nange wasoyebisanga, alobi théâtre eza lokola misala nyonso. Moi même na église, bandumba baza, bapasteur mpe bawela ya mbongo baza, même partout, même na bacompagnie. Makambo nyonso ezaka na théâtre te, mais eza question ya mutu na mutu, éducation oyo awuti nango epa na bango, na ntango mosusu entourage, po entourage mpe ebebisaka. Donc soki na éducation na bien, nasala nanga théâtre nango na esprit ya bien, tache mosala nayoki entourage moko ya mabe. Donc nga nalobaka te kindumba ezaka na théâtre wana, eza partout. Yotudango botama soki oyoka te ke pasteur moko ya simpese na église na église, oyoka mpo tomona bapreuve omo. Donc partout mabe eza nango. Akita toi sikoyo ya kozala conscient, ya koyeba ke na mokili oyo Nzambe atinga na osala nini, parcours na nga eza combien de temps, na mibongama pour combien de temps. Donc eza mosala okwa misala nyonso. Donc par rapport ya nde bato balobaka wana, yo okuva nongo eza nango? Namona yango kaka, me nga so nazwi occasion ya kokutana na bana oyo tobaye nsima, bango mo bayebi na batemps te ya bango mingi, na batemps te ya bango. Théâtre eza likolo ya vie, donc vie aza likolo, théâtre eza na se. Yo kaka vie na yo eza, alors toluka teke totumbaka bavie na biso mpona théâtre. Moni théâtre eleka, eleka. Mama biso ewaso bandi théâtre kokwana tia kufi na 82 ans. Donc théâtre eleki, ye mpe moto aleki, vie ya bato etikali. Eloko ozala ozo réunir, osali succès ndenge nini, yeba mpe un jour okoleka. Mosusu bakozwa succès, osala mpe soki makasi koleka yo, ocomprendre. Donc yango te nde elakisa biso bondumba. Donc voilà, donc Madela mpe touti oyoka ndenge outi expliquer biso, oteyaka bango bafille oyo surtout baye sikoyo. Mais dans la question moko batindi nga na tuna yo, epa fanatique mo alingako mingi makasi, aotala mpe biso yaka na Canada, Claudia Barbara. Claudia Barbara abina sepela na Madela mpe makasi, mais tuna Claudia Barbara. Claudia Barbara, Claudia Barbara bitunelanga biso wana kingaka ti toyaka so toyamba invité na postaka nanga déjà photo. Tout à l'heure, avant l'heure na signalo ki na oyamba yo, na postaki déjà photo na page na biso e babi babi na tuna Madela mpe, Madela mpe bathéâtre mingi bazotalatala yo, ozokatela bangala neti kaka Maakalunga. Madela pa akoma kopie Maakalunga bende. Kopia moto aza te, ya ndenge na biso ya famille. Bato nyonso bayaka mpa na biso, soki epa na biso sacho bapena apena lipanga bamame waso. Donc bamama na biso baza na nati makila na bango, baya na koko na biso ya mwasi. Nga biloko mingi na jouaka na nomona na scène eza biloko euti na zwi yango epa koko na biso ya mwasi, baboti bamama na biso, mame waso, mama Mado, mama Jacqueline, mpe à son âme, et même noko na nga Patrice Ekwalo, mpe à son âme. Azalaki mobali, mais soki apesi yo moko moso, alinga asubisa maloso na bilamba ti maloso timi loso ofandi eso wana, abeta yango ka. Donc eza nature ya famille na nga, mais ezaki improteste parce que eza ndenge na nga te, nakopiaka nde. Mais na regretaka bafani biso mwa baloba Madela mpe azalaka impoli, ani kofingafinga bato pampamba. Babosaki ya rôle. Babosaki eza rôle de ma nature. Pusana ofana nga, yo moko obuka mabolongo, banzambe alimbisa yo, nasengaka Nzambe bolimbisa. Ya kopiano Kalunga te, Kalunga na ndenge. Jamais na awa nakokopie motu te. Nga bandi théâtre malamu mwana na mokoko kope motu te, parce que Nzambe apesaka moto ya motu don na ye. Nzambe jamais apesaka badon ekokana, jamais. Donc Nzambe asalaka moto ya motu ngolu na ye na ndenge ye alingi. Ata mapasa babota ye mokolo moko, mais so otie bango mwa différence ezalaka, ozotala moko aza mwa molai, mwa mokuse, moko monene, mwa moke, mais Nzambe abobimisi mwa mokili mokolo moko, mais babota mpe ba aire différent. C'est-à-dire biso tu na se ya moyo, Nzambe atia moto eloko na ye ya ndenge na ye. Donc Madela mpe, est ce que Madela mpe mpe ana mama moko abangisaka ye? Soki nafanda otala bamama, mama oyo te. Te, na mosala moto akobangisa moto aza te. Soki omutu akozwa kobanga bato na mosala, seke okomi incapable. Soki okomi incapable, ndenge biso na bonzambe tolobaka, Bible esi biso elobi: "Celui qui est capable de prier est capable de tout." Donc moto asambelaka bien, aza na marche nini na bien na Nzambe, ana capacité Nzambe asunga ye na makambo nyonso azosenga Nzambe. Mais ya ndenge moko na art, soki obandi oza na capacité ya kobangaka bato, okosala mosala te. Obanga moto pourquoi? Yo oza na un plus obakisa pana, nga mpe na un plus na obakisa pana. Toza na monde ya complémentarité, tozo se compléter mpona mosala eza makasi. Alors moto akobangisa moninga aza te. Neti nga nakobangisa motu jamais, nalinga kutu eloko wana te. Donc mpe na kaka kobangisa nga te. Nga naza na besoin maa Kalunga, maa Kalunga aza na besoin na nga, naza na besoin maa Moseka, maa Moseka aza na besoin, naza na besoin maa Loso, ye po aza na besoin. La preuve en est, omona nasala bafilme na nga, nabengaka bamama mosusu parce que nga moko naza incapable ya koincarne barole ya bamama nyonso. Mama Moseka na ndenge na jouaka, soki ajoue nazalaka fan na ye, nasekaka. Soki mama Soki ojoue, nasekaka. Soki mama Kalunga ajoue, nasekaka. Comprendre? Soki Marie Jeanne Bolole oseka, ma petite sœur, nasekaka so azojoue. Donc namoni ke mutu na mutu côté na ye, ata toba bamama combien, na incarne rôle comme il faut, sekisa mpenga. Soki aseki déjà, nayebisi ye félicitation, bravo, seka asalango, c'est ça. Ah, mais mikolo si faut toloba, si faut tosolola, Maadela mpe oyebi koye, est-ce oyebi koye Maadela mpe? Po mikolo nyonso okomi kaka Maadela mpe. Oya na Barcelone, Maadela mpe. Oya epa Kevin, Maadela mpe. Oya epa ya Gabi, Maadela mpe. Secret eza na nini? Sudiaka, voilà, topesi mbote na yadi. Sudiaka nini na ye, moto nanga ya kala. Donc ntango mpe natala baliste pene ya bato nanga mpenza, ntanso mpe nazalaka fan na ye, mais nanga tobengisa te. Soki bayebisaki, bakanga nga ndoki. Secret eza nini koya Dela mpe? Parce que partout tokomomonaka yo, bamama oyo, oyo bamama oyo toyebi ke babengaka bengaka bango, mais on dirait babenga bango soki ekomi kaka Dela mpe. Lalu. Dela mpo fini bango te. Non, eza loto moi ta Nzambe so ekoki. Ata koko, adage moi elobaka, poso ya koko balia yango na samai te soki aseki emata ngonga. Nzambe so ekoki, esi ekoki. Donc moto na temps na ye, Wenge elobaki apprécier l'homme à son époque. Donc naza na époque na ye lelo. Lalu, yo mpo oleka na journalisme no mosuka oya lelo, nga mpe lata tukako apprécier nga. Il y aura un moment na oleka mpe na mosuka obimasi. Donc eza moto aza na temps. Madela mpe, mère de combien d'enfants? Tout le louis baka bana nous soko tunaka mère, mère de quatre enfants, trois filles et un garçon. Ah, donc Kevin a mwana liboso, Madela mpe? Kevin a deuxième. Deuxième. Aza ya na bota ya fa mwana wa lisusu na tio na tio awa okanisa ndeki na nga. Donc aza nanga ndenge moko. Mais Madela mpe, dernière question na nga mpo tokabwana biso na yo e na ndenge bato basous-estimaka théâtre na bapasi nyonso oyo bino bolobaka na théâtre, mais pourquoi olinga koaccepte mwana yo Kevin te embrasse mosala na yo mama? Les Écritures nous disent: ce qui est à toi est à toi. Eloko so eza ya yo, tato force etoni te. So eza ya yo, mais so eza ya yo, quelque soit badifficulté, quelque soit baproblème, ezalaka ya yo. Nasepela Kevin embrasse théâtre te. Na début natelemelaka, mais ntango na yo otala, eza eloko eza yango kati ya mwana Kevin. Na age ya moke, na primaire, akomanda bascénario. Omoni na kaye na bascénario, azopesa mpe na répétition, azo expliquer mpe naye nde tosala basketch. Kevin mpe azopesa mpe sketch ya idée na ye moko. Na bandaki kosala wana, telemela ye, mais ntina moninga bi te. Eza eloko eza na nzoto ya mwana. Kevin asali commercial ape makasi na commerce je te. Aza vraiment makasi na commerce, ajouaka te kabinda na pesa. Maintenant na esi na théâtre, namoni ke ça va avec Dieu et voilà, napesi ye chance asa mosala na ye. Nango étouffe te, ezoko Nzambe atie continue mais so na sona étouffe oyo tofuta na kaka gane mpe na théâtre ya comme na commercial oyo asali eteke na bina esali chance asa mosala na ye, Nzambe azosouvenir ndenge na ye. Voilà, merci beaucoup. S'il faut signaler, eza mama de la paix, hein, mama de la batutu bolingaki bokoki kolinga ye, eye nde tozalaki na ye mpona kosola na ye. E mama de la paix, tokomi na rubrique na biso moko tosalaka awa na Naomi Barcelone TV et surtout awa eza kinga kati nde kaka tolobaka plateau asko na posa. Mama de la paix, telanga caméra, tiala caméra, vraiment caméra benda mama de la paix bien. Nata caméra. Mama de la paix. Caméra. Ah, sikoyo adogo oyo aza fanatique ya de la paix, apesa sikoyo de la paix conseil ndeni de la paix faut atambola. Conseil nini akopesa na tambola? Adogo apesa de la paix, aza Adogo, adogo die, adogo conseil akopesanga na tambola, aloba na ngango butu moi. Donc Nzambe kaka liboso, po biso toza famille chrétienne. Donc parce que ya dogo mpe ye moko aza serviteur de Dieu. Merci mon petit frère Die Adogo, autrement dit Dio Grazé, l'ami de Peggy Juma Kutu. Merci na baconseil opesanga yango, na mettre en pratique. Prière kaka yango ezomefesika tookende. Ige Madienga, hein, mobala Lorette Mwadi, papa na Rosea na Lyon, merci beaucoup, merci beaucoup. Ladi Galvanda, mobali ya Diva Galvanda, merci beaucoup pour vos conseils. Gaël Chikeva, famille Chikeva, Gaini Chikeva, Mimi Chikeva, Erly Chikeva, boza yanga bambote ebele baconseil nazwaka beaucoup de conseil bafani nanga ebele bokomela nga mwa bafani na nga conseil mingi bapesa nga kaka makambo ya priere nzambe tozosentir bonzambe kati na yo kotika nzambe wana c'est ton temps. Merci mpona baconseil na bino. Donc telefone na ngai yango oyo, fani nyonso akomela ngai, nazala conseil na tiaka yango ya cœur. Prière ndenge ezalaka, Nzambe abatela bafani na nga, azalaka na bango, na surtout beaucoup plus na bato bakanisa nga ata na 50, Nzambe azongisela bango surtout. C'est bon, ma de la paix wana ezalaki adogo ando apesa conseil na de la paix par rapport ndenge asepelaka mosala na ye. E ma de la paix, tosisi na biso na yo, mais nalingaki si ya un moyen opesa numéro ya contact na yo na fanatique oyo baotala yo, si c'est possible, et puis quelques dédicaces na bandeko balandi yo. Oui, nazopesa numéro na nga avec décret, tika napesa. Oza na bato mosusu oyo baza na bango baémotion, eza mpe na bato mosusu boye, nazwika numéro na yo amifungo badirect. Dernièrement, garçon mo na Italie, nayebi ye te, azwi numéro na ngo na télévision, pale numéro na ezoleka na pièce oyo natie sikoyo, eza danger de mort. Ndenge na frère nasali yo nini? Soki naza na problème, nasali yo, oyebisangaki nasali yo likambo boye boye, afinga naye, obenga mpo leki na ngai di ya dogo, napesi di ya dogo, di ya dogo abengi ye, abandi na kofinga. Mais likambo ozofinga au juste eyebani te. Nayesi nga naza petite fille te, naza mama, naza responsable na kati ya famille. On me considère dans mon église, dans ma famille. Ofinga nga kaka dans le vide boye, tellement débordaki. Nayesi nga abi omoni butu lelo, Nzambe ayoka nga, nazalaka très colérique parce que nature na nga, ndongo oyebi nga lalo, naseka mingi, nalinga vraimen bato. Nga na disqualifiaka motu te. Donc bana nga, motu nyonso aza valeur. Comme les États me dit: «Tu as du prix à mes yeux.» Donc nga, motu nyonso nasiango oyo aza na prix, aza na valeur. Lelo nalobi oko néglige, mais elobi te mosu ezala ye. Nzambe ayoka nga, ntina na ye obenga ye, nayesinga abi merci. Wana ofinga ngo, ozwi numéro na ngai na télévision, ofinga ngai makambo nayebi te, loba mpe ozoloba te. Moni butu ya lelo, natia tolo na ngai na se, nalala na mbeto te. Comme ça Nzambe ongo na apesa réponse. Makambo ofingi, soki na problème na yo, soki eza na problème, oyebisanga. Soki oyoka mosusu na défaut mo eza na kati ya pièce, nini ezala na obenga ngo, explique madela pe tala boye, mofinga pour rien. Petit frère na ngai abengi, abandi na kofinga ye, nayebisaki nga bi butu lelo to na se eza réponse. En tout cas, franchement, butu lelo po totala lelo toya lundi, Nzambe akokanga ngai na se. Nayesika Nzambe, tu es le Dieu de loin et de près. Mwa mbala afinga, nayebi ye makoko injurier, likambo oyo eyebana ata sens mpe te, kofinga nabondelaki, Nzambe akokanga, c'est ça. Voilà, merci maman de la paix. Nayebi te soki badédicace eyali. Te, nayebi so baconseil, baconseil bato bapesaka nga, yango wana nde tozoyoka yango wana. Merci beaucoup, maman de la paix, na ndenge ondimaki korépondre invitation na biso na kati. Nayebi ke te soki oza na problème mo sifo lalu bekinga kati bien Barcelone et intervenir, oza déjà la bienvenue. Alors merci beaucoup. Merci, ici c'est ma maison. Barcelone, c'est ma fille, Lalu, c'est mon fils. Donc boyebi nde tozalaka. Ici c'est ma maison, tozalasala. L'essentiel kaka ke Nzambe nde abomba biso, mpe biso na bino tozala kaka nde pembeni na Nzambe, parce que on ne sait jamais lobi eza ya Nzambe. Merci beaucoup, on ne sait jamais. Merci beaucoup na ndenge boyaki branché, scotché ya olanda émission na bino kitoko, invité face à la lou. Ena nazalaki en face na nga, ezalaki mama de la paix, oyo biso nyonso toyebi, oyo biso nyonso tozolinga, aosala succès na ye makasi. Donc merci beaucoup na RK Muchanga Momos Champions League et puis Naomi Barcelone, mama na bark, bambote ebele. Merci na espace kitoko bopesanga. Et puis Jivachine toya, le père des jumeaux, napesi mbote. Prophète Biembala, bambote yango wana. Et puis mama Fadi, boutique La Main de l'Éternel na kati ya Brazzaville, napesi yo bambote ebele, bambote ebele. Na Bibishi Muswamba, babi tosabone mpe na Bibishi Muswamba TV wana ya biso mpe ya palais. Et puis mama Brigitte Katanda, LBK Vision, napesi yo bambote ebele, bambote ebele. Na mama Fifi Lukula, leke bato ya mama Ani Mwasa Velopis, mama na Jérémi, napesi bino bambote ebele ebele. Clave Maleba, Grand Jogo, mama Elonga, napesi yo bambote. Papa Albert Kalombo, pasteur Enoch Kalombo, napesi yo bambote en direct de Brazzaville. Napesi bambote ebele na Koralov Kiambi. Bambote no yango wana leki ya Rossi Kiambi. Et puis ve nanga Valentin Matondo Katu Paris 17e. Ya Chili Ambroso na peso bambote ebele bozala zala. Et puis Rémi merci na réalisation hein, Rémi merci na bino nyonso tout na yebi que boza branché. Bo continuer toujours kokoma koma na WhatsApp et ça biso bien numéro eza yango wana kaka nde bokomaka bo continuer toujours kokoma babi nga na bino tokomonana semaine prochaine na nouvel numéro merci.